Voilà, famille, toujours Guilmas. Affaire à Cor Arena, y'a fallu, poupa. Bandeko, concert est bel et bien programmé pendant le 25 novembre. Ba billet ezote comme stratégie déjà, ba visa et bimi pour n'en fallu, poupa, avec sa production inédite. Na You Arena, autrement dit, Bercy Akala. Tous les gens appellent Kotoyo promotion et album Dynastie ya Ferregola. Oyo yembami na batu ebele ebele ebele. Na ngina sala dynamisme ya analyse entre communication oyeza kosalema lelo na réseaux sociaux. Qui gagne na kati ya makambo oyo nani aza ko perdre Dynastie eza na plus de 10 personnes oyo ba intervenir nati ata 5 personnes o ba intervenir na ba nzembo ya Ferregola elingi koloba 10 fois Dynastie ya deuxième volume oyo ekoyokana ekolobama 10 fois plus que Dinastia Liboso, parce que Dinastia Liboso est le seul, la seule personne qui est là qui na kati za fait rigolo. Yami balé a même ba mabialu ba miel ba sok ba dépliki ba tunyo sona ba boaloté a tché ba mona kati sok totali rendement na kilelo na minichoyo ya promotion ya dynastie ezo kende zo tambola penza biété na batu oyo baza na kati. Comparativement, nandenge toza komona concert kaka ya dynastie ya nini ya Yuarina oyo ko beta et puis eleki mais fali façon naza koloba toujours communication oyo fali aza komema na réseaux sociaux fali aza ko aza na chance ya koyokela ba chroniqueur baza kosala ba analyse parmi batu oyo fali aza koyoka. Je suis parmi les personnes là, qui ont ma main à couper, qui ont battu, qui ont été mis en place. Communication, il fallait que les gens lassent les micros dans les réseaux sociaux pour les concerts. Ce qui est bon, c'est qu'ils ont un avantage par rapport à la dynastie. Pendant que la dynastie est bête, ils ont battu et belé. Ce qui est bon, c'est que les gens ne peuvent pas partager, pour communiquer, pour faire un like. Bo commenter ceux qui vous en a commenté na kati ya box ça ya pamba ou ya pour s'abonner pe eza implice pour na chaîne oyo ceux qui to zongi sima ba série oyo dynastie ezala ki ko kolamba mana studio to moni ba email ba tu ebele ba tu ebele e bota ki kutu conflit entre héritier na fille parce que héritier pensa ki proposition ya kutia ya wera ba makambwana nga kutu na ba analyse na nga eloko esala na koma enemi ya ba gulua parce que na lobaki force ya héritier wa tanabe na kati ya dynastie ekomemela biso ekomemela ba gulua ba gladiateur moi force par rapport ya ba musicien misusu ba musicien misusu na yesu baza bon. Mais force na bango sur le plan international eza muke bako fo soki soki na zuba bandeko nyoso baza ba intervenir na nini na dynastie de soki botali ba force baza nango force mutu oza pena na force na kilelo azati a part faire gola sika symbiose wana ya promotion ya communication. Ne esika toza komona sika ki e fort parce que fanani oyo fere fali pupa era za kusala promotion na ye bozo mutu lokola nani na Nabuduga aza ko réussir ko communiquer kosala publicité ya stade de martyr koleka nani oyo nani oyo Laura Tanda ça c'est selon moi Laura Tanda ça zo sala ya ye. Mais bota la façon oyo Nana Buduga oyo azape communicatrice ya fele ya fali te officiellement mais azali communication oyo Nana Buduga za komema azo kende au-delà ya koloba azo mema
azome ma makambu na ye communication na ye auprès ya ba musiciens oyo baza ko sala partie ya délégation ya U Arena azome ma bango na pona na plateau baloba et l'autre zozela et pa ya ba gaulois bantu oyo baza ko faire partie ya dynastie entre autres Eboaloté, Déplic, Miel de son baza censé à kolega na ba chaîne oyo peza na visibilité. Et loko moko na kotiana entre parenthèses. Bota la façon Versace Luizi aza ko minimiser bantu oyo baza ko ya koloba ko sala promotion ya marque ya nini ya ko sala marketing ya ya dynastie volume 2 et pas na ye. Soki mutu ya fali ya faire gola za ko ya Vesa azako longwa, azako tia balikili, batu na ye asika o ba ye banitende baza kusala na ye promosyo, baza kusala emisyon, na batu wana. Frank Stemai, même chose. Ezako lakisa, force ya batu bako tala video wana, ezako kita, bota la ba emisyon oyu Frank Stemai azako sala, ye moko, na batu ya fali, na batu oyu afere baza kulega na shene ya Frank Stemai, na batu na ye mususu, visibilite za muke. Vesa chiluzi oti kwa yamba baso ki ba tresi eleza soki ba tunu inoana. Olie vesa asala emisiona tresi, azwi mutubali kili asika boba sala na ye. Bota la emisiona wana, eleki neti kaka ba emisioneti ya mike mike, ba shena mike mike lukola ba shena biso. Strategia marketing ona za koluba, communication. Depuis wapi bosibo yoki mutu lukola, fali fergola deja bimisi kalandri, bimisi album na ba titre. Nano toyoki eboalotete esika za kolobe la dynastie depuis ka za koloba me depuis ka za koloba na bite soki na Serge Mabela sia lobele yango ba mission na nyoso ba emela ata soki ba lobele yango bota la sika force ya ba musicien force ya nini ya succès ya mupepe o bazana ngo po ba faire attirer batu koyoka emission na bango sans message na bango ezamuke. Parce que balala ki déjà mingi kolala na bango batu bakoma ki déjà kobosa na bango bakomi kaka batu moko boy ya souvenir el sika mususu ngana ze komona ngo banzembo ze mutu lokola nani soleil c'est la personne oyo aza personne phare na album ya dynastie de eza soleil wanga na seleo bango nde ba personne phare na album parce que Sole wanga pe toyo kakaye aleka na ba emisyon esa la kapena ba visibilite. Mukola kolobe la nzembu na ye 3 fois 4 fois eko sala quelque chose. Me ba misusu wana depli ki azo meka. Tomozo mwone na rezo sosyo azo meka kolobe la yango. Me kome na pa participe neti ba Serge Mabiala. Kilo ya depli ki kolobe la dynastie volume 2. Ezo bimate ke ono ezo simba te kutu eto za koyoka depuis ke za na kati album wana ezo simba penza te ba modogo barambwa bazolo bela ngote pandake baza ba pilier na kati ya nini ya dynastie me eloko na ngai na me makaka awa bota la sika faso ya communication oyo fali amemeli nini eloko na ya arena lobi deja ba lobi oh publicité fallait bani ko sala ba publicité ko kene koto ko zonga koto et puis aza ko sala ngo promotion ba tia na télévision ba to batala akena ba U Arena ya batu nsusu ba invité ye azola ki sa zo mema donc ba bazu ba visa ala ki sa donc ba makambu akomi ko asali na sem soki na weekend kaka soki 4 événements et ye ko engloutir makambu nyoso oyo faire aza ko sala. Communication à faire et kota ki na distraction depuis semaine passée et ba banda ki ba clash entre bango et loko wana bolinga te et kitisa ki parce que batu ya faire o balobelaka makambu na ye baza pena tike penda te tike na bango ezo toujours pona kosatake na faire na fali so botali bi asia tiki makambu a kosatake na fa na faire akomi kosala makambu kindenge na ye mena kindenge na ye wana azako tondi sa réseaux sociaux na ba makambu na ezala ya biezala mabe ezo tonda yango sika place nyo seza fali pendant que émission onini depuis juin faire akangaki makambu atiaki pe na batu tout d'accord les 4 mois qui sont passés
il y a quelque chose au esali que makambo est comme bouleversé depuis makambo stade tata Rafael et Betty et sali neti et basculé makambo ya faire gola nini elekani wana batu ya faire basala la communication ya faire bazolo bela yangote balekisi yango inaperci ba mutata mota lobeli makambo wana bazolo belango kaka neti me mingi te makelele sir événement wana ya écoute événement ya nini ya showbiz exacte. Nga attaque analyste nazoye bate qu'est-ce qui se passe parce que tozo mona sika fallait pour pas à activer makamuna ya yuare na puisque tikali un mois dans un mois sika a komi ko activer ko la kisabatuke eza ya solo azoya ko beta ba combattre basi ba lobi makamuna bango basi ba la kis inquiétude na bango mais faso fallait azo memela makambu faso falaza ko memela makambu ezo ko pesa kutu enketi de pona ba banani ba kombata na kebite ke ba kombata baza sere na makambu na bango parce que ba koma ba analyste pe na yebite so baza na force oyo ya ko arete penda fali na minute oyo na yebite eza seulement analyse force nini oyo ba kombata ba kabwana ba koma divisé tozomona ba musicien baza ko beta wana baza ko beta mais force nini oyo bango baza nango oyo ko arrêter fali abeta ba combattant yango wana de question nanga eza pe question légitime parce que combattant onaza ko mona ya makasi chance azate boke chwa ko makana parité eso bakendekete bango balusalela ka combat na Belgique pendant que makambu ya fali eza na France est-ce que bakozwa risque ya ko kita territoire ya Belgique pendant que baza interdit à kuchama kolona France, eza question. Mais na nenge fali apelisi moto, na nenge fali a démarrer makambu ya URN, ngana moni ke URN na ya fali eko beta. URN wana eko beta. Mexika, bagolwa, bochaki are URN na buanile yango. Makambu ya fali ya fere gola o ya kobete la na ba États-Unis, na Canada pe na Brésil. Bozolo bela yango te. Sika promotion nini communication nini boza kosala ya solo pona komema muziki ya faire gola likolo boza calme mingi boza calme bino bolingaka toujours soki ba bandi kosatake contre faire ndebo lamuki bandi kosala ba contre attaque na minute oyo ataso osali contre attaque ya fali contre attaque soki ya ndenge nini ekosimba te parce que fali asi azui asi azui vitesse mususu bokutika li na retard asi azui po bokanga ye kozwa tamu se kozala lisusu te parce que déjà dinasti ndenge eza kobima ekobima na bandenge ya barumba naye tozo na osentir déjà nyonso kozala barumba ba odemba wana barumba odemba eza adapte na kilelo lisusu te adaptation ya dinasti volume 1 boyokaki ndenge ezalaki adapte na kilelo yango bato balobelaki po ba tu ba meseni na kashe wana te na ndenge ya faire gola nde yango esala ki mwa e musika te mais soki faire gola continue kana ngo mibale misato nde toyoki pe faire gola akoyoka na musika mais na ndenge meme yango na Odemba ekozala nango mwa jar ka na niveau ya Congo et puis communication parce que communication nde ememaka musique communication oyo faire aza komemela na yebite total la surprise oyo faire ya bimela kibiso na stade de martyr yango nde toza kozela mais soki surprise ya bongo ezate to risque ko chiter lisusu na ndenge ya dynastie volume 1 bien que faire aza ko beta musique ya bien kitoko ba texte eza bien soki olingi ko se retrouver vraiment au fandi oza ko se retrouver na musique ya faire gola mais côté succès côté ka bato baza koyoka miziki ya fere miziki wana eza ba papa oyo deja ba mama bafandisa makambu ta ya kosomba ba miziki eza isusu te bakoma na systeme ya kosala sika ekonomi mpona avenir me bato baza kosomba miziki ya fali eza bato nano base stabilize te baza nano na systeme ya kobandela vie baza nano kose reconnaître kose connaître na vie baza nano ba jeune baza na ta nano bakomi na idea kose ya ko épargner te moi loko baza kozwa baza ko consommer parce que musique o fali za komema eza musique o eza destiné pona jeunesse wana ya fere eza destiné pona bato ya mikolo
Bato ya mikolo sika, sobo tali de bazalaka mingi mingi penzate na makambo ba internet, makambo ba streaming, bangoza ba, wakoma bato ya kufanda kana nandaku, bayo kaka miziki. Diferensi ya mwana. Mwana sali mwana analize mke, na nina yiba kaka, promosyo oyo feri falaki ya kontinye na ngu, pourquoi ekiti, niveau ya promosyo ya feri gola ekiti par rapport na nengi, fali amemeli promosyo na yepe komunikasyon si URN na ye. Wana Gilmas mtu na binu.